TV, Rose TV ne makambo. Mama mokonzi. Kitoko nolo kona moya mpokwa, bande komo na mama Sofia Futa, na papa Antonio Peke no nesengo bambo ni bankoko. Mila Louise, la secrétaire de Rose TV, officielle. Mama di mama eh, kitoko noko sana lemo na kwanga, semulite. Oh,
teme ya ntolula na mwandu kuzitende kwesala ba elo bale kamo pao konzi kitoko na loko na moya mpokwa bale komo na mama sofia futa na papa antonio peke no nesengo bamoni bankoko La secrétaire de Rose Civil, officielle, Mama di Mama, qui est en train de se faire un peu de temps, c'est mon idée. Quand on a un peu de temps, c'est un peu de temps.